Shalom, shalom, bandeko. Bisika nyonso bozwami na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ngai mama Chantal, mwana na bino, ndeko na bino, moumbu na nkolo. Na ye liboso na bilili po na ko lendisa ndeko moko yo muto zwi golu ya kolandanga na pokwa na lelo maloba na Nzambe. Yangwana tokobondela moke. Nzambe papa, Nzambe na lola na commission na pambolo les maîtres des temps et des circonstances. Yahweh m'a commis à lui le bien que l'homme ne vit pas seulement des pains, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Tikete maloba o le pape mana monoko yo ko utiliser na pokwa na elo et pe sa bo boy na ndeko moko na moko bénir ndeko wana ko landangai tikete yo za na ngadi depuis jusqu'à la fin ya mate ya oil na commission na pambolio pe na bonde di boy na kombo na Yesu Masia. Amen. Ndeko ozwingolu na pokwa na lelo na ye lisusu na pokwa na lelo kokabola maloba na Nzambe oyo na thème oyo ekopesa malelo na oyo etali où passera-t-il ton éternité. Na pokwa na lelo na membelo maloba na Nzambe Nzambe kotuna ba question na pokwa na lelo azotuna yo motuna où passera-t-il ton éternité ndeko. Yangwana passage na biso de base eza na Luc 16 sur bandi yango na 19 et na 31 kuna bazolo ba histoire ya pauvre Lazare et homme riche. Pour temps ezali te meyo moko botanga na Luc 16 na verset 19 na 31. Kuna Nzambe azokolobela parabole ya homme riche na pauvre Lazare. Yangwana ndeko na ngai oza kopamba na pokwa na lelo eloko nyonso ndenge tomonaka awa na mokili oyo ezaka nebali nango mpe suka nango ezaka éternellement te. Ata bobozwi oyo tozori yango Bible ezoba ke le ciel et la terre passera, mais sauf la parole de Dieu ne passera jamais. Donc nyonso elekaka. Ata ba oyo nyonso yo moko yebi ki azwaka succès azalaka mokonzi baleka. Donc pona koloba ete moto pe biloko oyo Nzambe akeli eza éternellement te. Kaka Nzambe mutu aza éternel. Yangwana nkolo lelo na pokwa lelo azali koyebisa yo nanga kotuna yo motuna yo kolekisa éternité na yo wapi. Parce que awa na mokili awa toyaki lokola ba passager. Mukala na 1 Pierre 2:11 bilezoba ke nous sommes les passagers et voyageurs sur la terre. Toyaki lokola ba paya pona ngonga moko mais un jour tokozonga na mokili na biso. Yangwana ete ezali malamu yo na ngamu tozolandanga na pokwa na lelo yeba ete toza éternellement te ana sena mokili. Tata na biso le créateur, le Dieu tout puissant, il est éternel. Mais oyo ayamba yelo ko mokonzi pe mobikisi wa ayamba mwana na Yesu Masia ko mokonzi pe mobikisi yeba ko maka éternellement. Amen. Yangwana ndeko tala histoire oyo ya pauvre Lazare na homme riche. Bible ezoba na biso kuna ete ezotalisa biso ba vie ya bandeko mibali. Bazali koloba ete homme riche tango azalaki na mokili azalaki na nyonso mais oyo ya éternité azalaki na moti. Abongisaki vie na ye éternel te. Abande kobongisa kaka ba vie au temporaire azalaki na nyonso bozwi eza nango malamu kozala na nyonso na mokili kasi oyebake ekotikala nyonso ekosila. Ta lokola na ngonga oyo biloko nyonso bandeko nyonso kozala bambongo nyonso aza nango na ndako mais azoko utiliser yango te. Toza bloqué biso nyonso na bandako okepe na ba shop biloko eza te. Donc pona koloba ete biloko nyonso ekoleka nango eza na tina te. Donc nyonso ezali vanité de vanité. Kasi eloko ya motuyi ezali kati na yo nanga ezali nde Nzambe azali kolinga ete atuna yo eske okolekisa éternité na yo wapi. À part biloko oyo ya mokili tokotika, il y a encore une vie qui nous attend. Ndeko, peut-être tomiyebaka te, peut-être yo po miyebaka te. Yeba ete nzoto oyo Nzambe akela biso oyo ezali poso eza temporaire ekufaka nango. Yango moni tango moto akufi bake bakundi ye nzoto Bible dit que moto autaki na poussière akozonga poussière. Donc autaki na mabele akozonga na mabele. Yango moni ke tango moto akufi nzoto oyo bake bakundi yo esili nango. Kasi molimo na yo yango ekufaka te yango nde etikalaka. Yango wana moni ke Bible ezoba ete même na Hébreu il est réservé à l'homme de mourir une seule fois. Après quoi vient le jugement. Po ete ndeko tango toza na mokili awa esengi nde toyeba kobongisa ba vie na biso oyo ya mibale oyo tokeno vivre éternellement.
tant mosusu oyebaka te ndeko vi na biso esukelika awa te eza malamu kozana nyonso oya mokili kozana babiloko oya mokili kasi yebaki eza éternellement te tant oyo nyonso kolekisa awa ata osali 100 ans ata osali 50 ans ata osali 150 ans ata kuta osali soko banini mais eza éternellement te kote ni yo kokende ekokokana te po kote tozokende eleki na kote yo towuti oyo toza na se na mokili awa kuna ezali vi moko ya libela mais oyo toza awa ezaka pour un temps yango nomoni ke nzambe ye avandi libanda ya temps mais mutu azaka na kati ya temps yango nomoni mutu okolobela yeke abotama na dati boye pe akufaki na dati boye ozoyebaka meme temps na ye avivaki l'époque nini mais nzambe bible soki na biso meme soki tokenda meme na Jean 1 soki totangi yango na 1 na 3 bible soki ke au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu et puis soki okiti babi ke nzambe nde mutu la parole mutu ekelaki biloko nyonso tozomona na mokili donc ezalaki kaka la parole donc nzambe biloko wana nyonso oyo tozomona likolo mabele étoile donc nzambe mutu akela yango donc nzambe abi ezalaki ne déjà donc aza éternel yango nomoni éternité ezali mo oyo ezopesa na tribu ya nzambe oyo ezali éternel nzambe mutu azalaka éternel yango na oyo pe aza kati na nzambe oyo aza kati ayabi mwana nini kwa mokonzi mpe mobikisi akomaka pe éternel meme na mokana na 3 Jean na mokana na Jean 3:16 bible ezoba nini Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc, motonyo surtout oya yambaka Yesu maselo comme konsimu mobikisi azwaka bomoi na seko. Azwaka bomoi na seko ndeko. Yangwana ndeko na yebite nini na ngonga oyo oyebungisi ete ozo bomoi na seko te. Tala pauvre Lazare na homme riche. Pauvre Lazare yetango akufaki soko tangi kuna na mukana na Luc 16 ndenge tolobi wana yake na 19:31 ndenge bible ezopesa éclaircissement na bandeko mibale bavi na bango bible ezoba yake tango pauvre Lazare akufaki bible ezoba yake ba ange ba portaki ye dans le sein d'Abraham cela veut dire ba akendaki na paradis na place de repos na vie éternelle kasi homme riche tango ya akufaki bible ezoba yake azalaki enseveli akundamaki donc pona kotalisa ete mutu oyo azakati na nkolo oyo ayamba Yesu maselo ko mokonzi mobikisi azaka na vie éternelle atako akufi na ye atako nzoto ezongi mabele mais akufi te parce que molimo na nzambe eza kati na ye molimo oyo arecevaki Christ eza kati na ye akovivre vie moko éternellement akokende bisika moko ya repos akokende bisika moko ya kimia ya libela esengo wana kote ya kokende ekokana esengo moko na se ya mokili oyo te ezalika réservé na oya yamba Yesu maselo ko mokonzi mobikisi kasi homme riche ye bible zoba yeke azalaki na nyonso na mokili metango akufaki azalaki enseveli bakundaki ye ndeko na koyebisa yo te soki oza na Yesu masiya te yo kokende siko na oza na vie éternelle te oza nde na mort éternelle donc okufa libela na libela donc yo kokende na bisika moko ya pasi oyo ekosilaka te moto oyo aza juste akokende osepela libela kasi oyo azalaki moto mabe akozala na mort éternelle yango nomoni meme na Matthieu 25 na page ya suka na 46 bazoba na biso nini à ceux-ci iront au châtiment éternel mais les justes à la vie éternelle donc na ba oyo bayebi nzambe te bango bakendaka na châtiment éternel soko yambi Yesu masiya te de kwa mokonzi mobikisi soko saleli te préparer vie na yote na ndenge ozana mokili awa okozala na châtiment éternel kuna pasi na pasi minyoko na minyoko pasi oyo ozomona kutu ya korona eza ya moke kuna kolela na kolela pasi na pasi oyo esilaka te okoluka liwa ekozala te osokufano déjà grincement de dents kuna na Lucifer ndeko mais nzambe posana eza te ke yo na nga tokende kuna yango nomoni ete nzambe atindaki mwana na ye Yesu masiya bible ezoma biso kuna na Jean 3:16
Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Au moni ndeko, yawe na biso lokola linga biso bolingo o eleka. Bolingo na ye toko comparer yango na oya mokili te. Bolingo na Nzambe ezali inconditionnel. Akolinga yo te ke pona akolingo te ke pona eloko moko ya intérêt na ye, non. Bolingo na ye azolinga yo lelengo kaka yo kokendela. Donc atalo te ke oza mutekolo boza façon ni otanga te. Akolinga yo lolenge ka yo zali. Aboyaka ne mutu te. Parce que Jésus-Christ a cadeau pour le monde. Azali mwana oyo fils unique ya Nzambe oza batinda ye na mokili po etakufela yo nanga. Ya mwana omoni ete oyo nyonso andimeli Yesu Masiya ya azubo moyi na seko. Ndeko tala nana koyebisa yo ezala nga nazoteya yo awa. So tango na yambaki Yesu Masiya te nkolo baza ko kontelenga na liste ya bato oyo ya basumuki. Mais soki lelo babengi ngai ete nakomi mwana na Nzambe eza na makasi na nga te. Bible dit que nous sommes sauvés, c'est au moyen de la grâce que nous sommes sauvés. Eza na nzela na ngolu ya Nzambe, na nzela mwana na Yesu Masiya. Na ko tutela ngotolo te, ndeko moko ta ko tutela tolo. Eza na nzela ya grâce ya mwana na Yesu Masiya. Nde lelo tobenga mibana na Nzambe. Tala ne kulusu. Soki tokeyi avant de dans la œuvre de la croix. Tala ozomona ke tango Nzambe akelaki biloko nyonso akeli mutu a placé na jardin d'Éden. A placé na jardin d'Éden pe na ba biloko nyonso oyo ezalaki wana ke ayeba ko utiliser. Ayebisi ke lia nyonso me nzete oya arbre de la connaissance du bien et du mal. Arbre de vibo simba yango te. Mukolo boko lia yango bino boko kufa. Kasi Adam na Eve bango bakenda ko kosama na nzela na nyoka. Nyoka yeli mwasi. Na nzela na mwasi. Nda alobi kita soko limbuma wana okokoma na boyebi. Okoyeba. Donc ba désobéir. O Nzambe apekisaki bango ba désobéir. Tango ba désobéissaki ba lieli mbuma wana o Nzambe apekisaki bango nde basalaki lisumu. Lisumu sikoyo yango nde ekotaki na mokili. Lisumu oyo Adam na Eve basalaki na tango wana eyaki ko affecter humanité mobimba. E affectaki nga na yo. Nde lelo tokabwanaki na Nzambe, tokabwana na Nzambe a cause ya lisumu ya Adam na Eve basalaki. Yango nomoni ke Nzambe atalaki ke bokabwani wana ekomaki entre ye na mutu. Alobaki osala nini? Yango nomoni akotinda mwana na ye fils unique Yesu Masiya. Aya kokufela yo na ngande kulusu. Nde tango akufeli biso le kulusu asopi makila na ye alobi ke na nzela makila wana nde tango yo osali mabe lolenge nyonso yo ozali soki yo osengi Nzambe bolimbisi ozwi quand même okoti na accès wana ya pardon. Pona nini? Po ete Nzambe azomona susu yo te mazomona makila ya mwana na ye oyo unique atindaki na mokili. Ya mwana ndeko Nzambe apesi yo ngolu ngana apesi yo ngolu na pokwa na lelo. Alingi te ke yo kufa ndenge wana sans ke oyeba koyamba ete. Azana pose ke yo yamba ye na bomoi na yo lukwa mokonzi pe mobikisi. Po ete vie na yo kote kokende eternité na yo olekisa bona maboko na tata. Ndeko na webisa yo ke soko yambi Yesu Masiya te ba porte na yo ezala kwa kokangama. Porte na yo ya lola ya paradis ezala kokangama. Parce que Christ yende azali porte. Oyo azomema biso azali pont. Oyo azomema biso vers le Père. Soko oza na Christ te oza na bomoi te. Ndeko tango tokomi ezala mabe. Oyebi te lobi na yo ekozala ndenge nini. Tala ba ndenge misusu bazoki kufa na ba corona. Tala ba problème ndenge ezokende kozala. Oyebi lobi na yo te. Bible bi ke lelo eza ya Nzambe, lobi eza ya yo te. Oyebi te eloko nini ta mosusu plan nini Nzambe azobomisa pona yo oyebi te. Nzambe apesi yo ngolu ke yo yamba ye lokola mokonzi yo yamba mwana na Yesu Masiya lokola mokonzi po mobikisi en fait que éternité na yo okelekisa na maboko na tata. Éternité ezali esika oyo basantu na nkolo ba o batambolaki malamu ba yambaki Yesu Masiya lokola mokonzi po mobikisi kuna nde bako vivre vie éternelle. Vie na éternelle ezaka na Yesu Masiya ndeko. Vie éternelle eza na mokili te. Na mokili eza ba pasi kolela minyoko, ba corona, ba problème, ba souci, mokili eza na ba news ya kitoko te. Kasi news ya kitoko ezaka kati na liloba na ye. Liloba na ye nde ezali bomoi. Liloba na ye nde eza kimia. Liloba na ye nde ezali repos. Ndeko, yo zolekisa tango na yo na eloko nini?
Tango auto komi ba Bible zoba qui rachetons les temps car les jours sont mauvais. Yesu Masiya le dit qu'il revient bientôt. C'est quoi beaucoup dans le lengeni? Bible zoba la mission na Apocalypse kuna soko tana on a 22. Bible zoba que il revient bientôt. Azoya kalamingite. Si vous avez dit que azoya kalamingite, cela veut dire aza déjà na porte. Bilembo nyoso to siko mona ndeko. Na Matthieu 24 le beli biso bilembo nyoso to zako mona. Kasi ndeko soki to zomi bonga mate. Poete mukwanto ke vivre éternité na biso nesika malamu. Et que na biso trop tard. To lingate ke na mukolo wana nkola kangela biso porte. Et bongi to yamba Yesu Masiya ko mo konsibo bikisi. Yako makotambwisa biso. Yende soka yekat na biso ndako la biso lo lenge to kozala. Ndeko nzamba pesi yo opportunité na poko na lelo. Azali ko tuna yo où passera-t-il ton éternité? Peut-être au kanisa éternité na yo, bosu na yo, ndezali nyonso, peut-être au kanisa ki babiloko na yo tia na banque, peut-être au kanisa ki santé na yo, peut-être au kanisa ki renommée na yo, peut-être au kanisa ki ba titre belé biloko nyonso yebi. Peut-être au kanisa ki yango éternel maté. Éternel et éternité, ezakat maloba na nzambe, ezakat na Yesu ndeko. Soko za na Yesu te, oza na bon moité. Na poko na lelo, nazali kotalisa yo, moto moko, oya bongi na nkembo, oya bongi na lokumu, ezali nde Yesu Masiya, oya kufela ko ne kulusu, oya supangi makila po na yo mpe po na ngai. Azali ko belela yo na poko na lelo, abizongela ye yaka. Peut-être yo pozalaki na nkolo motika ye, nkolo azobenga yo ke ozongela ye. Azali ko benga yo ozongela ye, po ete obongisa éternité na yo. Éternité na yo na ngai. Toke no sepela bisika moko ya kimia, toke ne bisika moko ya esengo. Bisika o toko vivre libela na libela. Ndeko, ta o toko sala awa to yebite. Nzamba zo ko rappeler yo na ngai. Nzamba zo senga yo. To bongisa éternité na biso, to bongisa nzela na biso ya lobi, parce que lelo ezali awa tozo vivre, ezali nango ka temporaire, mais côté tozo kende, ezali libela na libela. Kasi éternité na okolekisa wapi? Okolekisa na maboko na Nzambe, ou bien okolekisa ngo kuna na kadia mpemba. Okozala na mort éternelle, ou bien okozala na vie éternelle. Nzamba zo tunu na poko na lelo. Nzamba za na posa yo na ngai. Tozongela ye eza tarte yamona toyembaki na nzemba frère Patrice eza tarte. Il n'est pas trop tard pour te changer vie na yo, eza trop tarte. Nzamba kuyamba yo kaka na ngonga oyo ndeko na ngai soko yambana no Yesu Masiya te loko bokosi mobikisi ezali ngonga oyo nzamba pesi opportunité komela nga kuna na Facebook tia numéro na yo kuna nga na kobenga yo na ko rappeler yo tokosala na yo prière acceptation ya Christ tolingete na mukolo wana eke yo lekisa éternité na ona boko na Nzambe yo na nga to lekisa éternité na maboko na Nzambe ndeko peut-être yo tambola na balolenge mosusu omona ke nga na salabo est-ce que Nzamba koyambanga na koyebisa yo ke azali papa ya malamu oya yambaka mutu lenge azali problème ezali nde kotika ko continuer sur na vie na te metika yango abandonner yango soko tiki na yo Nzamba koyamba yo problème ezali nde otika yo okozala hypocrite na biso okozala hypocrite na bato mais oza hypocrite liboso na Nzambe te parce que Nzamba aza lumière amonaka nyonso okozala ike olekisa batana yo ebele bamonaka yo ete oza mwana Nzambe osimbaka pe Bible mais makambo mosusu osala na ndenge asese Nzambe amonaka yo Nzambe aza na posa ose repentir okozala pe osalaka makambo mosusu osala olakisa bato face mosusu boye mais na sima na yo oza na yo na poso mosusu Nzambe aza na posa ose repentir parce que Bible dit que ba hypocrite ba ko hériter royaume des cieux. Vi na yo peut-être ba yeba yo na ba kombo moko boye o ba benga ko pe ecclésiastique ba kombo ba Nzambe ba kombo o ya église ba benga ndenge na ndenge mais oza na yo penza na kombo wana te mais yo muto oza ndenge mosusu okoza lokanga bana batu okanga bango na basinga okanga bango na basinga luketo okanga bango na banganga Nzambe aza na posa otika vi wana na poko na lelo o se repentir okokoza la ete ozana eloko mususu koto obelaka Nzambe mais nzoko zaka na Nzambe mususu na ba 0 euro la mukaka obelaka Nzambe abandoki obelaka Nzambe ba magicien
nkolo aza na posa nga nayebi yo te ndeko mpe bamonaka yo te me yo moko miyebika yo na nzambe na yo. Nzambe aza na posa o se repentir. Alobi eke libanda na ye bato nyonso tu ya mabe libanda na ye ndeko natanga kaka moko mpona sukisa. Ye alobi ete libanda mpo aza na posa ete baoyo bakokota na mboka wana, baoyo bakolekisa maboko na ye, oyo bakolekisa vie éternelle maboko na ye, bakozala baoyo bayamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi mpe baza droit. Soki otali wana ye azokoloba nini na 14 alobi heureux ceux qui lavent leurs robes afin d'avoir droit à l'arbre de vie et d'entrer par les portes dans la ville. Dehors, le chien, le magicien, le débauché, le meurtrier, les idolâtres et quiconque aime et pratique les mensonges. Amen. Uzomona. Nzamba azoloba na biso wana esengo na oyo azosokolela mba na ye. Parce que yenda kokota na porte wana ya ville. Alobi libanda na ye quelque bakombo totangi awa yo moko yebi. Aba kokoloba nyonso te me yo moko yebi nini yo salaka. Oyo nzamba asepelaka nango te. Nzamba aza na posa na pokwa na lelo yo po se repentir oyo aba Yesu wana lokola mokonzi mobikisi po ete olekisa eternité na wana maboko na tata. Tika ete Nzambe ayeba kopambola yo na pokwa na lelo. Wana ezalaki maloba Nzamba apesaki yo na pokwa na lelo yo na ngai po ete aza na posa tokelekisa eternité na biso maboko na ye. Parce que nyonso ekoleka azoya bientôt. Jésus-Christ revient bientôt. Azokozwa ecclesia na ye okolekisa eternité na yo wapi. Nkola pambola yo na pokwa na lelo. Merci. Bye bye.